Bonsoir la Chine, bonsoir Bana Mambo, bonsoir ba Maman Autorité, bonsoir Karine Mokondi la Baronne, bonsoir Maman na Mokondi de London City, limbisanga Maman na Bandai Kobaye en même temps. Bonsoir Maman Norvège, bonsoir Aimé la Donna de Nantes, bonsoir Souzamaba de Nantes, bonsoir Maman Yvette Matondo de Belgique, bonsoir Maman Nicole de Belgique, bonsoir Maman Solange Poutundo Yaya Nanga, bonsoir Maman Odette de London City, bonsoir Maman Mylène Monde de Suède, et bonsoir à tous et à toutes Bolimbisa. La Chine, bana membre, ba Maman Autorité, Botala Nano, Botala Nano, la plus belle Nabiso. Botala Nano, princesse Nabiso. Botala Nano ye bien, banjombo Botala Nano bien. Bozwe longi aboye wapi, hein? Bozwe longi boye wapi. Mama Charlotte, merci. Obota mwana. Ngape na komika papa ja. Karine, s'il te plaît. Lobana papa ja alekana chez Mère Fashion de Nantes po tondi maeke yale ki Suisse mobimba. S'il te plaît, Karine. Lobana papa ja a s'abonner chez Mère Fashion de Nantes officiel. 100% Mokondi. 100% ba mama. Ba mama de bazakuna. Biso topona la Baronne. Botala nano. Bofinga rena nini vraiment. Botala nano. Misapi kitoko. Munoko kitoko. Balèvre kitoko. Zolo kitoko. Misu kitoko. Azane loka kukakula yete. Soni nde zana bino. Yombo à Paris. Yo zolo bake. Yo koza la rival à Karine te. Mais c'est normal. Karine aleki yo kitoko. Karine a cause la rival na yo te. Karine a cause la rival te. Yondo olinga kosa la makambo ya salaka. Yango wana yo na kindoki na yo mona ke kaza rival no baza rival na yo te. Ya za na rival te parce que soki azaki rival na yo akolelisa yo déjà ka boye banite azo lelisa yo. Mais oza la rival na yo oso kota yi déjà na cimetière. Oso kota ki déjà na cimetière. Sala attention. Karine a koza akoki koza na rival te. Po yende kolo makambo. Botala ye nanu. Natieli bino elongyo. Tala o eze elongyo yo. Bomona nanu. Eza photo akala. Botala kandenga zo dégager beauté. Botala kaka. Mama Vanda. Moi si azanga défaut ezali Karine. Azana mantokolo te, azana mampukuni te, mais bino ka bamboka tie, bolo belaka Karine. Bokanisi soko boti mwana nde zani. Bino katsa ko bota nde za assurance vie. Eza assurance de vie te boti ka bilobela na ba bilobela banjombo boye. Ko bote zani. Yango tala kaka. Azweli bino ka kope bino so bo beli ba diare. Ya lobi. Bo beli ba diare. Mitu na bino ezo sala bino lisute. Bo komo imagine même sexy ya papa Feli. Vraiment boza zoba penza. Koma bokoki ko calculer sexe ya mutu. Boyebi ete. Yango ane eza balobi en manque. Boza na manque penza. Boza vraiment na manque. Boza bandoki, bosangi bandoki te. Koma boko calculer sexe ya moto. Boyebi ete. Boko calculer ndenge nini. Eza mabe. Communication na bino kindoki wana ekosuka kala mingi te. Ba mama o baza na fashion wana bakosuki sabino. Bopikaka. Soki botiki Karine te boko suka mabe. Bondoki, bozana bondoki. Bota nanu mwano yo.
mwana oyo misu kitoko atie tala soki ezalaki bino botie bakushe ya poudre bafond de te elali na kati lokola double couverture botala ye kaka boleki ye na nini boleki ye na eloko te boleki ye na eloko te jalousie nde ezoboma bino jalousie ezoboma bino yo Jonas nga na ye nalobela o Jonas soki ozalaka na double vie ya Jonas ya ndoki na ya Jonas ya koluka makambo na ya Jonas ya kolobela Karine mabe tika na yo tika basengi pe olobela Karine makambo ya bien te moto moko asengi yo te obanda kolobela Karine olobela Karine makambo ya bien basengi yo te Jonas oza hypocrite Jonas ozoloba ke ozalaka na bana mambo mosusu osolola na bango bien na bana mambo mosusu osolola na bango bien te bazofinga yo bana mambo ngo banani tanga bakombo na bango sikoyo ozolinga otia confusion na bana mambo na kati eza bien te Jonas tika kobebisa tika kotia mbilinga Jonas yo nde oyebi ozalaka na mutu bokotiaka na ye chaîne wana ezalaka ya bato mibale yo ifo boma Karine kote musu babongisa ozoyoka kombo na o ifo boma Karine kote musu babongisa tika kokosela bana mambo makambo eza bien te Jonas tika mwana mambo oza na ye kaka Raisa Mpindi wana ozosalela biloko akolia yende mutu azoyebisa makambo wana ya Karine parce que azalaka mwana mambo sikoyo yo komo mélanger bana mambo na kati tika kotia kisongi Jonas tika zalaka na Raisa Mpindi soki Mpindi autu bozala na ye salela ye promotion ya biloko akolia tika ko mélanger bato na kati Jonas koluka makambo te po makambo ekotika yo te koluka yo Jonas tika wana ozosala yo kanisi oza mayele oleki bato tu mayele kokanisa te bato bazoloba te baza bazoba mais fe nango ezalaka Karine akopekisa olobaka kombo na ye okopeye po kase Jonas tika kokosela bana mambo makambo ozaka na mwana mambo ex mwana mambo boza na ye yende mutu azoloba na o makambo tika ko mélanger Jonas bana mambo wana oza na bango baza banani tanga bakombo na bango osolola na bango bien na osolola na bango mabe eza bien te Jonas ozoluka guerre moko ekosila noki te pona yo tika Jonas sikoyo ozoloba pona ni yo so olobi likambo ya Karine il faut otia mbwa Paris na kati pourquoi parce que basenga yo olobaka ndenge wana Jonas tika même soko ozwi batelefone oso ozwa batelefone na bato po obengaka bango po okende osengaka babolimbisi bawana soki balimbisi yo vraiment baza bavreve ya Karine te franchement ozosala eloko moko mabe ozobenda moto ozobenda moto epela tika Jonas bamama wana ntango baotelemela yo ekezala mabe mpo na yo parce que awa obandi kosala confusion obandi balobaka masengimia obandi kosengimia bato eza bien te oza na ex mwana mambo boza na ye yende mutu azoyebisa bamakambo wana yende mutu azolobela loba boye mais okosuka mabe kala mingi te okozala interdit nalobi na yo ngande na olobelo vérité bango bazolobelo vérité te kala mingi te okozala interdit olobelaka otangaka kombo ya Karine parce que ozoloba lobi olobaki mususu lelo po olobi mususu eza malamu te tika Jonas tika Karine na tranquillité mobimba mwana oyo botala ye aza na mama na ye asambelaka siko azwa bamama adoptif elingo olakisa te ke mama Charlotte asambelaka bamama wana baza pembeni mpo babunda bitumba te non mama Charlotte olobi azaki en ligne alobaki ye azalaki ntango azalaki na libumu na ye
Karine azaki mwana na ye siko tanga bimi na mokili akomi mwana ya ba mama nyonso mwana ya batata nyonso. Jonas Keba azwa ba mama adoptif bamama adoptif baza ebele bapapa adoptif baza ebele bayaya adoptif baza ebele baleki mpe adoptif baza ebele. Jonas Keba succès ya baview wana ozwaka ekosa yo te. Jonas succès ya baview wana ozwaka ekosa yo te. Tolinga yeka bongo azala oboye yo tika kobebisa reputation ya Karine. Moto atindaka yo wana na bato batindaka yo tika kondima parce que kala mingi te etikali yo muke osala ozwa interdiction ya kotangaka kombo ya Karine na ba émission na yo. Ngai mama fashion na lobeli yo nde vérité ba misusu ba lobela vérité te même so ba bengi yo ba loba Jonas vanda na yo mama fashion azokosa na ye. OK mais continue mais okozwa interdiction ya kotangaka kombo ya Karine. Voilà la Chine na suki wana bao bako sepela na video te. En tout cas bolimbisa ngai eza bongo Karine azosala vie na ye. Karine aye kosala course na mutu te. Karine pas azosala course na kobota na batu te. Karine pa apesi defi te apesi defi te kabota bana apesi defi na mutu te. Yo soko obota na yo oboti na yo mwana ezaka problème na yo. Tango yo kenda opanza makolo na yo Karine azalaki te. Donc mukolo pe Karine opanza makolo na ye po abota mwana mutu pe akozala te. Botika Karine tranquille. Toza wana pona ye. Toza wana te pona bino. Botika kwa mbrouiller vie ya Karine. Botika. Bokende ti koluka yeti na Facebook ya papa Feli. Boza bandoki. Boza ba Satan. Satan azalaka ndenge wana. Bosi botia ba antenne na likolo ya ba appartement na ba likolo ya ba maison po bozwaka ba makambo ya bato. Boyokaka ba projet ya bato boza bandoki. Mais bobima na poisa. Bokosambwa na kindoki. Soki oza na kindoki muto aza na nzambe akomona toujours makambo bozo sala. Mais kalami te bazokanga bino kindoki wana. Jonas nga na pesi yo conseil oyo kakate. Oza hypocrite Jonas. Zala net. Oza net te. Oza vraiment net te. Oza mutu moko osala kamisala mabe. Mais na yebi siko yo ndenge ozali. Ozosala yo moko te. Chaîne wana ezalaka na bato mibale. Mais yo continue kolobela ka Karine mabe. Ko détruire Karine. Osalaka analyse à Karine kana ndenge ya mabe. Osalaka tout pour détruire Karine. Bon, voilà. Nasuki wana c'est Mère Fashion de Nat officiel. Bye.